Mbote na bino balandi ya Canal Congo Television bino ba ebozwi libaku ya kolanda emission na bino likambo na mabele likambo na mabele ezali moko ya emission oyo Canal Congo Television abongise libino po toyeba na kati na République démocratique du Congo ezali na ba loi eza na ba procédure o basala kapo na kokende kosomba lopango tope mabele. Bongo lelo ezali mokolo ya mibale deuxième émission oyo tosali mbala sima tozalaki na ndeko Bertin Mwanambuka mafi lelo pe toyambi pe kaka lisusu ye po to continue na bisika tosukelaki ya solo mbale otaki koleka tosololaki mingi alakisaki biso ndenge nini tokoki kosomba mabele. Tukinaka tosombi o debouche à l'oreille kasi ayebisaki biso ke mpona kosomba mabele il faut okende okende komona conservateur apesaki biso ba étape oke omoni conservateur apesi yo mabele boye tosololaki mingi nakanisa bolandaki lelo toyebi na kocontinue lisusu parce que tosukaki la fois passée na problème ya conflit parcellaire toye koya na kati ya baconflit totali conflit immobilier eleki makasi na kati ya Congo ba confusion ezaka ebele kasi lelo tobengi lisusu kaka ndeko na biso Bertin Mwanambuka aya poto sola na ye lisusu makambo oyo totikaki la fois passée tokoba na ye lelo ndeko Bertin mbote mama boni santé kimia ezali na sepeli koyamba yo ngape na sepeli. Ok. Dekoberte, otelisa kibiso, makambo nyonso oyo, ezalaki poto eba, ndenge nini toko kiko sala, ndenge nini toko kiko tambola, malembe ti, na kokende kozwa lopango, esungaki bandeko ebele, tozwa ki ba apel, ba ebisa kibiso, ndenge nini makambo. Elekaki, ba msusu balobi, ndenge nini, boyebi na wobombe la biso, ba sekre bele boe, tozaki ignorant, to eba kite, mais, to sengi kaka papa wana ayako ya kozongi la biso lisusu po to solola na ye makambo mosusu. Papa Bertin, tolingi toyeba nanu soki bato baza na conflit ya lopango to ya mabele procedure nini basalaka procedure nini bakendaka na yango po bayeba na kozwa solution ezalaka ndenge nini papa? Merci mama Annette na motuna wana. Yambo na pesi yo, merci lokola obengisinga lisusu parce que likambo ya mabele ezali likambo ya motuya. Soki mutu aza na eteni ya mabele na ye azali na kimia. Tomoni ba bitumba ebele na mokili ezalaka mpona mabele, Palestine na Israel, biso pe na Rwanda ezali kama mabele. Likambo mabele kaka. Alors, na motuna otuninga soki bato bazali kowelana mabele basalaka ndenge nini pote bazwa solution na conflit na bango. Ba conflit ya mabele ezali lolenge, en fait lolenge ebele pe. To banda nanu na bato oyo bazali kowela ndelo oyo babengi na français limite. Soki bango mibale bazali na ba contrat, ça veut dire ndenge tolimbulaki na mokolo lekaki tolobaki ke soki l'état apesi yo mabele okozwa liboso contrat. Alors bato mibale bandeko mibale bazowela na bandelo ya mapangu na bango moko na moko aza na contrat oyo akomona ke azali vraiment lésé akokende kofunda. Okay, kofunda epai ya nani? Akofunda epai ya conservateur. Okay. Mais kokende kofunda epai ya conservateur ezali obligatoire te. Boto banana na conservateur. Ake afundi na conservateur. Akomeli conservateur ke ngai voisin na ngai akamati mwandambo ya mabele na ngai
conservateur azalaka na bureau moko ba bengaka bureau ya contentieux foncier et immobilier. Akotinda mukanda wana na bureau oyo wana. Na bureau oyo wana tozali na chef de bureau, tozali na secrétaire, tozali na ba technicien, tozali na ba juriste, batoyo basali ba kelasi ya mobeko bazalaka na bureau oyo wana. Tango dossier ko kende eloko ya liboso ba kobenga nanu muto ya fundi. Ba bengi mufundi ba tuniye soki azali ko confirmer makambo oyo alobi na mukanda na ye. Ce qui a confirmé, baro benga sikoyo mutu oyo bafundi. Tango mutu oyo bafundi ya kuya, baro tuna ye mituna ndenge nini yo ke ko kamata ndamba lopango ya moninga na yo. Mukanda nini ozali nango, akopesa mukanda na ye. Oyo pe aliboshe fo batuna ye pe mukanda nini azana nango. Alo ndenge tolubaki ya na ebandeli ke soki ye pe azana contrat. Mutena muta olexa contrat nae. Bakotinda technicien moko, géomètre moko na terrain, place mapango ezali po akenda kotala azwa ba mesure ya mapango nyonso mibale a comparer na ba superficie oyo bazanango moko na moko na contrat nae. Soki amoni ke na kati na bango mibale moko munena lupangu na ye afete leki akoye bisaye akosala rapport pona koloba keno na ndenge na kitaki na terrain na moni ke lupangu kingandi ekoti na autant na ba mettre bouye na lupangu ya moninga nde yango bazali kowelana tango akosala rapport na ye wana asali pe oyo disons akotinda rapport na ye pa ya chef de bureau. Si ka chef de bureau a continué dossier et pas ya ba oyo ba sala kelasi ya mibeko donc ba juriste ya bureau nae pote ba sala sikoyo oyo ba bengi proposition ya règlement de conflit. Ce qui ba sali proposition wana ba continué ngo et pas ya conservateur a signé. Ce qui conservateur a signé ba ko kumela sikoyo bino mibale. Pona koyebisa bino conflit na bino ezalaki conflit ya ba limite oyo ya koti na lopango ya moninga ezali kingandi tozali kosenga na yo ozonga na ba limite na yo bakozwa géomètre bakozongisa yesu na terrain na bino mibale mpona sikoyo atyela bino bandelo alobi bo yo lopango na yo ebandi awa esuki awa yo pe ya yo ebandi awa esuki awa atyeli bino borne ba borne asali rapport na ye likambo esali nini esuki mais ezali évidence te sinalingi naloba boye ke moko na bango mibale akoki koboya abite règlement de conflit oyo basali na moni neti ngai ba défavorise ngai en tout cas akokende soit akei sikoyo na niveau ya direction ya contentieux eza na secrétariat général do wana eza lokola instance supérieure par rapport ya conservateur akokende kuna bango mpe bakosalaka ya ndenge moko procédure eza ndenge moko babengisi oyo afundaki bayoki ye na procès verbal bakobenga oyo bafundi bayoki ye mutu na mutu alakisi mikanda na ye nde batindi mpe mutu na terrain ake lisusu atali asali rapport mpe bakokomela bango na suka keno yo okotaki na lupango ya moninga ezali mpe évidence kaka te moko na bango mpe akoki koloba te namoni neti na niveau ya direction ya contentieux baliaki mbongo bapesaki bango madeso ya bana yango nde bakati likambo na faveur ya mutu mosusu nde oyo wana akoki mpe sikoyo kokende na parquet ntango akokende na parquet magistrat oyo bakopesa dossier ye akobengisa bango mpe kaka abengisi bango ayoki bango mutu na mutu apesi
ba makambu na ye don mukanda na ye y asali historique alo pongo na ye magistrat na tour na ye osala pe confrontation abengi si bango mi balé abandi ko tuna bango motuna moko yo na tuna ki obuni oloba ki boye oyo wana kaka ndenge wana ti na suka akosala rapport ako mona sikoyo mabe eutaki wapi me ba magistrat bazala mayele mingi avant ye akata likambo ango akozongela lisusu conservateur ako tuna conservateur ngai ba ye kofunda mutu kingandi po asali a fait anyati lopango ya moninga ezali boni conservateur akosala rapport ba magistrat mingi mingi basalaka ba réquisition conservateur akosala rapport azongisi eyano na mituna oyo magistrat akotuna ye na kati ya réquisition ntango ekokoma pe kuna magistrat pe akoyeba kokata likambo ango alobi no yo moto nyati na lopango ya moninga tika moninga na balimite na ye yo pe limite na yo yangoi moto wana pe akoyi koloba ke no anga na moni nete magistrat oyo pe alingi ngate aliaki mbongo surtout likambo mabele si la kote conflit wana voilà nde sikoyo akoki koboya likambo magistrat alobi na modele wana magistrat osala nini akotinda bango na tribunal epai ya bazuzi bazuzi sikoyo bakobengisa bino mutu na mutu ye na avoka na ye bobandi kosamba bazuzi bakozongela lisusu conservateur lisusu bakokende pa ya conservateur ta mosusu bango moko bazuzi bakiti na bureau ya conservateur po batala baarchive batala baregistre nyonso contrat ya nani eza ya malonga contrat ya nani eza ya lokuta soki bango mibale bakontrat na bango eza ya malonga nani azwaki contrat ko liboso ya moninga bakosala baenquête nyonso wana si baye kopesa jugement nde jugement wana bakozongisa ango epai ya conservateur po conservateur asala ndenge zuzi alobi na kati ya jugement na ye donc normalement procédure ezalaka oyo wana bamosusu mpe akoboya na ye parti mosusu mpe ekoboya na ye jugement wana bango sikoyo bakie lisusu na cour d'appel soki na cour d'appel mpe kuna bamonika azwi mbano te ake lisusu na cour de cassation donc likambo ango ya mabele ebendaka singa donc na ngai nayebisaka bato napesaka bato conseil soki boza na likambo ya mabele surtout neti likambo ya balimite boyokana kaka bino na bino me bato ebele nayebi te soki mbongo soki nini okomona bazowela 50 centimètres donc 50 centimètres eza eloko ya moke me bango bazowela ango okoyoka bakenda ti na cour de cassation donc voilà baconflit ya mabele ezalaka modele wana oyo eza ndakisa ya liboso ke bango mibale baza na bacontrat conflit mosusu ekoki kozala ke moko aza na contrat moko aza na fiche parcellaire tokene malembe papa tokene nao malembe likambo ya fiche parcellaire wana oyena okozonga nano na nsima mwa moke est ce que soki conflit ezali il faut kaka baya komona bino soki moto aconstate ke oyo azwi mondelu na ngai obe likambo ezali abanda na bureau na bino to akende mbala moko na tribunal mpo akende kofunda ezali libre choix na ye mosusu akoloba ke no ngai nakokende na bureau wana te nakende komona conservateur te mpo conservateur nazomona ye clair te abandi mbala moko na parquet wana eza volonté na ye ye moko alingi mosusu mpe akobanda mbala moko na direction ya contentieux donc esika oyo moto akokende kofunda ezo dépendre ya ye moko mobeko moko te eloba ke no soki bozoyokana te na moninga na yo il faut kaka oya epai ya conservateur te mosusu akoloba ngai nake na nga mbala moko na parquet tribunal donc eza volonté ya motu oyo azokende kofunda sikoyo ndeko ntango bino na affaire foncière botraite dossier wana bomoni ke voisin a
nde azana raison, voisin B azana tort. Bukati makam nabino na katikati limite ya muninga o ya tikali na ndelo na ndelo na ye o anapendelo ya muninga tikali. Est-ce que faut pas solo la to faut pas comme ba ennemi ba solo la kadisu sute to likambo nini za na kati wana. Bo omoni ma na mokili mutu na mutazana ezaleli na ye. Bato mususu soki ba ngai na benga kango ben compréhension. Soki ka moi incompréhension na ekote libango mususu omona kangi kanda ko solisa moninga te akopesa embo tete. Bo pona nga na moni ke wana eza ezaleli mabe. Ezali peut-être que manque ya kosolola kozanga kosolola na kati na bino mibale mwambe ba ekoti boko kokoma benimite mais ba mususu vraiment ba ekomi ekoma ka likambo ya munene mabota ekoti ekomi ba conflit bo wana vraiment biso tozali ba Kristo ngai na mona ki ezaleli moko ya mabe. OK ah. Et bongo soki par une intention kaka boue par tricherie affaire foncière à Pessimoutou, Mikanda. Après quelques temps, aye li susu abandeli ko pesa emuta kosi ke otengane na zaboe na bungisi mikanda na nganzoka nde asimbisa kiango tope a teki aye pa na bino aye ko kosa bino donc aye ko triche quoi aye ko kosa bino ke o nga na bungisa ki mikanda bo salelanga. Na parti wana bo découvrira onde ngeni ni pe bozo ka solution ni na kati wana. Mama na roye bisayo nanu ke soki ba pesio bo to banana nu na contrat. Ah. Soki affaire foncière et pesio contrat. Yeba ke tang bazo pesayo contrat dossier na yo oyo ba peselio contrat copie moko e kozala na to benga kango documentation ekoke na documentation copie mususu ekokende na archive o to bengi ya domaine na domaine kuna en dehors ya ngo dossier mère o to benga ka dossier mère bako sala fiche to benga kango fiche parcellaire bako tia numéro ya lopango na yo kombo na yo numéro ya contrat na yo bambou la boni contrat na yo ko sala fiche wana eza classé le pan onyo eza na fiche na yango na niveau ya documentation pe en dehors ya dossier biso to bengi dossier cadastral bazala pena fiche cadastral oyo ba komi kombo na yo numéro na yo ya le pan na yo superficie ya le pan na yo ba donc ba par ba bandamu ndamu nyonso na dossier ezali kotikala même si nga na lobango atako oye kotriche okotriche bisika nyonso wana te trace kotikala trace tikala kakaka baza ndore ya bafiche ndore ya badossier me ba registre ya munene oyo babengi tobenga ngo livre d'or ba tuka tamu to like bana miki ba yebisa ibizo ke livre d'or ke nana gizenga alors que service na service ezala kana livre d'or na bango biso e pala biso to zaina na ba livre d'or o bo to bengi model A na model B okokuta ba information nyonso ya mutu oyo azwa lopango donc e yali pona koloba na yo ke ce qui mutu a triché a ko triché bisika nyonso te donc trace ekotika la bakoyeba na niveau ya service na biso bakoyeba ke non mutu oyo akosi mutu aza na certificat wana kuta eza mpasi koleka mpona kotriche na certificat na ndenge nini certificat esalemaka na 4 copie bakopesa yo mokolo lopango original original ina maboko na yo duplicata nango etikali na bureau na original na duplicata wana ezalaka ndenge moko difference ezalaka ka na oyo ya original bakomi original duplicata bakomi duplicata ba ebeta maka ndenge moko c'est dire bakoma kango ndenge moko basinya kango ndenge moko le même jour bazali ko signer basine duplicata basine original copie mususu
wana ekinda kana cadastre na documentation bake ko bako kotisa ngo na dossier le cadastre ndenge na luba kya wali boso et puis tango bako kotisa ngo na dossier cadastral na fiche cadastral bako koma dida volume na folio ya certificat na wana fiche cadastrale et qu'est-ce qu'il y a bureau ya enregistrement et si ka ba salaka ba ba certificat ba bomba kayango ba kata kayango po certificat ya ka carnet ya 50 feuillets et comme kuna bango pe bazana copie moko ba ko bomba ngo na dossier mais pe na fiche ya domaine bako koma volume folio na yo bako koma ndenge nini ozwaki certificat oyo wana copie ya suka bako tinda ngo na secrétariat général na directeur ya titres immobiliers kuna babengaka ye directeur ya titres immobiliers conservateur en chef oyo azali ko tala ba conservateur nyonso ya république yende conservateur en chef azali pena ba, registre na ye oyo popi oyo batinde la kae abomba kango alors soki yo tolo ba ke yo zana certificat oke ozwa nyongo oke opesi certificat na yo na nyongo ndeto komo sana ba banque oke otiki certificat na yo mikana na lupango simbisi kuna osimbisi na banque sikoyo mobeko lobi ke banko yo zo ke ndoko luka mbongo il faut ba zonga et pas ya conservateur ba ye bisa conservateur ke no maman Annette aye apesi biso mukanda na ye ya lupango ya ngoyo poto pesa ye mbongo to pesa ye to te to lingi to verifie so yi lupango wana eza ya ye conservateur ako ye bisa banque ya solo lupango eza ya ye tango bako pesa yo mbongo boko sine contrat na banque babenga ngo contrat de prêt na contrat soki bo signé contrat ba pesio mbongo banque foa ya ko mona conservateur na original ya certificat na yo ba ko koma na sima ya certificat wana ba komino mama Annette a depi mbongo na banque mbongo mutu ya boye akobanda ko zongisa ngo boye ba ko pesa ba detail na ndengo ba ndo zongisa mbongo wana na delea kuzungi sa mbongo wana sikoyo bank ekozonga na original wana duplicata oyo etikalaka etikali na bureau na kaka le même mention parce que bako bimisa duplicata na yo bazwi original bako komango na modele ka moko mokolo moko nde bapesi bank original yo okay sika bato basalaka ndenge nini place wana pe ba bank mususu basalaka mabe oye ba ya kotuna conservateur ba komela bango ke mutu kinganda defaki bango ba ozwa ka certificat ba bumi na ba bureau na bango ba garder na ba bureau na bango sikoyo mutu na zumbongo ake avandi mbula moko mbula mibale azonge pa ya conservateur alobi na ye ngai certificat na ngai ebungi nde na pona teka sikoyo lupango ya sika conservateur tango bakoye akoyebisenge no certificat na ngai ebungi akotala na duplicata amoni ke bakoma eloko te balobi eloko te donc adefa na ye pe eloko te certificat na ye ezaka ka bien batali kombo eza ya ye batali babino certificat lokola ebungi tosala nini to remplacele yo certificat mosusu bakosalela yo certificat mosusu nzoba nde eza na mayele mabe ntango basaleli yo certificat mosusu akamati certificat wana ateki ndako wana na mutu mosusu mutu wana mpe ntango akosomba akoya nanu koverifie averifie amoni ke no certificat eza ya ye na duplicata eloko moko ezali te akosala nini afuti mbongo conservateur mpe akoya kobimisa certificat na kombo ya mutu asombaki alo mokolo bango akomona ke na me bambula eleki ebele tato azwa kofuta biso mbongo na biso te tosala nini tokende koluka ye ntango mosusu baya koluka ye boye na lupango wana aza te bakuti mutu mosusu bakotuna ye me ye oza nani oyo lupango nanga bino bozotunanga bongo boza banani nde mindondo ebandi ntango banke kokoma na conservateur conservateur akoyebisa bino nga nayebaki te kapesaki bino siko na ka wana conservateur osala nini oubien banke baosala ndenge nini mpo baretire mbongo na bango banke kokende na tribunal akofunda mutu wana
ke mutoyo azaki mbongo na ngai mais apesa inga asimbi sakinga mukanda lupangu nae mais na sima baluki akeli so amoni conservateur a remplacé le certificat mususu ateka ndako wana nani oza perdon muto asombi ndako to muto bakanga ki o ateki nini ba mibale bango mibale bango mibale parce que yo okendai ko defa mbongo ya bato na banque mbongo na ozongi cité opesi bango ndako wango oye otekeli na muibi banque yebite banque kolandela yo ozongisa mbongo na ye muto asombaki akozana kimia te po banque kolandelaka muto na mbongo na ye ipo ezonga suka banque okorecupere ndako wana to akoteka yango po azwa mbongo na ye soki yo osombaki olingi ogarde ndako wana c'est que ozala oblige osomba mbala mibale donc bango mibale na muto atekaki na muto asombaki bakozala perdant po banque etikaka te akolandela ti arecupere mbongo na ye yango balobaka kozanga koyeba eza liwa nga kutu nalobaka teke eza liwa ya ndamboyasolo eza liwa mo nyonso oyo toyebaki eloko te nzoka nde mpo kokende ozonga boye en tout cas likambo ya mabele eza émission oyo il faut tolanda yango tosengeli tolanda yango ntango nyonso mpo tozala mpe na mwa maîtrise wana papa totambola kaka boye te totambolaka boye te mpo baproblème oyo ekomeli mpe bato ebele bayebaki te ke faut nakende pai ya conservateur efaleli nakende komona motu boye banque mpe peut-être mpe omoni bayebi te makambo oyo ekomaka mingi ebongo affaire foncière soki sikoyo apesi bato mibale mikanda affaire foncière apesi motu mikanda ayebaki te fumu mpe apesi mpe motu mikanda malgré toboyaki kolobela makambo ya bamfumu mais eza réalité oyo tozovivre moto asombaki mabele na ye asombi yango epa mfumu abi bango basalelinga kaka papier na kei moto mosusu mpe akei na affaire foncière kuna ake kosenga epa conservateur abeti porte na ye conservateur mpe andimi alobi bon lopango wana nde yango wana napesi motu x nde kaka motu y ye mpe eza kaka lopango wana baconflit wana mpe ezali ebele sikoyo na ndenge nini bino bokosala mpo bato wana bazwa solution bango mibale bazala satisfaire mama anete nakoloba ya bosolo mpenza affaire foncière ekoki kopesa lopango moko te na bato mibale ndenge ezalaka fumu ateki nazoya nabanda nanu na affaire foncière affaire foncière ekoki kopesa lopango moko te na bato mibale ya solo bazali bato bakoki mpe kosala mwa erreur ekoki kozala mais a 99% eza mwa pasi mpona nini parce que ntango affaire foncière ekendaka esalaka nanu oyo tobengi plan basali plan ya mapango nyonso oyo ezali na site na lotissement tobengaka yango lotissement wana ministre asinaka yango gouverneur ya ville okoka na Kinshasa boye gouverneur ya ville atiaka paraf na ye bakonzi ya urbanisme bapesaka ndingisa mpo balobake no awa bazali kokabola motu ya suka ezalaka effectivement conservateur mpo ye nde motu apesaka mikanda alobi yo mama anet lopango napesi yo yango oyo nimero yango ezalaki ngani donc mpo paya kopesa lopango wana na motu mosusu ezali mwa pasi soki omoni esalemi mpo nga nakoki kowanga na yango te tozali kosalisa bandeko mpona bayeba tokoki kobuka lokuta te soki omoni esalemi lobake mayele mabe epai ya bato oyo bazali na terrain bandeko na biso bajeometre oyo bazali na terrain nde bato basalaka mabe wana donc ekoki koya nango mais eza vraiment carare maintenant tozongela bachef coutumier mba liboso nalobaki yango awa mboka na biso ezali na mobeko bachef coutumier bazali bakonzi na biso ya mabota ya bamboka na biso tokoki kowanga na bango te mais mobeko ya leta elobi ye
akoki kukaba mabele te. Ye a bombaka. Ye a bombaka mabele azali lokola gardien. Gardien lokola yo ndenge to van na ye awe epai na yo na plateau. Micro oyo ezali ya ngai te, ezali ya yo. Me ngala zo sale lango po yo sengi na sale lango. Siko tango yo za na posa nango, okozwango ke okosale lango. Eza pendenge moko l'état lobi bino ba chef coutumier bankumu bozali lokola bato o bozali ko bomba mabele bokoki ko kabate ponga l'état mokolo mabele na tizana bato o na tie po ba kabula ka bato mabele me bango sikoyo lokola mabele za likambo ya kanyaka bazwaka mwa kanyaka ebele bango pe basala nini bakoma koteka biso pe batu tokoma pe kokende kosana bango ba chef coutumier ba chef coutumier tozali okende koyebisa bango anga nazana posa ya mabele onga nazana posa ya eteni ya mabele boye a chef coutumier ko boye ata vani na ye yo moko mutu ye mena le problème chef coutumier azana ba instrument nyonso te chef coutumier d'abord à ça la capa mesure te à quoi y'a quoi y'a yo le pont on a eu bandiawa et sukiya wa voilà moni mai wana sur le pont na yo yo okay au pessimbongo ma pessi yo reçu lobi mutu musu soyez par au même maille au moins le pont on a eu bandi nzete wana et suki na nzete okuna alors qu'à bosanige plaçons y a les que le pont on a le pont on a eu et sous qui a été mouté à l'ibosso des plaçons à ce que nos banda disons à l'équipe à côté n'a qu'à tinango à pécipé moutou moussous le bétan boya beaucoup tani donc oh le pont on a eu et côté n'a qu'à le pont à moninga et comme mindondo donc on a eu bisarabandeko tout ça la ramakasi au lieu qu'on n'est pas un chef coutumier, toi n'es pas un conservateur. Pour chef coutumier, on peut savoir ma belle wana, croquis moko ezalite, mokanda moko ezalite, a pas reçu naïe. Nakata reçu wana, ba lobite li ma belle ou ba pesio ezali wapi. Yo, au mona ga, le pan ouya, 15 sur 30. Mokolo, boken ozu, je mettrai, boken ko sala mesure, mesurage, au mona boy. 50 sur 60. Allez, et comme je suis minoré. Donc, ma chef coutumier, Batika, pour mon béco, et je peux savoir que je suis un peu plus belé. Mon béco, je suis allé là, ma chef coutumier, je suis allé ba gardien, ya ma belé. Na mon béco, je suis allé là, ma belé, Nicolo, je suis allé là, je bengi. Loi foncière, chef coutumier mokote oyazali ba bengi autorité concédante. Ce qui est au na article 183 ya loi foncière, au moment na batangi ba konzi oyo ba pesa ba yazali na ningisa ya ko pesa mabele. Mokonzi ali boso oya ko pesa mabele biteni ya minene penda ezali parlement. Na parlement ba ko voter loi. Va voter Mobeko Balobino, te pèse par exemple 5 000 hectares, na maman Annette, pour Asala Kabilanga, Asala Aboko la Bibole, Naye, Boui Naboui. Yami Balé, Ezali, président de la République, chef de l'État Nde Moutou, a signé ordonnance pour na repèse à Yuma Bélé. Yami Satou, Ezali, ba gouverneur ya province, ba Ngonde, Bazali, ba konjo ba ko coupé sa mabeli ya mine ezali conservateur mais na ville ya Kinshasa la nanga malam na ville ya Kinshasa gouverneur ya ville ya Kinshasa ko coupé sa mabeli te muto ko coupé sa mabeli na ville ya Kinshasa ezali ministre national ya affaires foncières nde ye a coupé sa mabeli bango nde ba bengi bango ba autorité concédante. Ezali na article 183 ya mobeko o ezali kotambisa mabele na mboka na biso na lopoto babenge yango loi foncière. Donc chef coutumier azalité
yango nazali kosenga na bandeko na ngai soko za na posa ya mabele kende kwa mona conservateur tolobai ke awa na ville ya Kinshasa ba conservateur ba komi 11 bazali 11 donc ba ko, net gombe azana conservateur na yeye moko yingwala azana conservateur na yeye moko Kinshasa azana conservateur na yeye moko Barumbu Kitambo Ngaliema donc ba commune mususu mi balé conservateur moko c'est-à-dire que ba conservateur baza wana pona kuyamba bino pona kopesa ka bino mabele o ezali na sécurité donc ba fumu te totika ko para ba fumu to kende vraiment na voie normale parce que ba conflit eza ebele to moni ba conflit eza ebele misuku na to tangite ba conflit eza ebele problème sur problème sur aucun abat tribunaux et zara raoli kamo mingi mingi zara li kamo mapango mabele nangai mabele nangai ezo me mabaliwa ezo me makambo ebele ba maladi nani kuto koti nakati ya conflit ya famite poto suru la makambo bande konangai nae bisabino kozanga koyeba ezali wa mobimane papa Bertin lobi papa Bertin oui toni nito yeba nanu siko est-ce que moyen ezalite ou bien affaire foncière plutôt est-ce que moyen zali ba la ki sabato po bato ba comprendre voni ni bokoki ko sala pena po population ba ngomoko peuple ba ngomoko ba comprendre apesi ka 2 minutes papa bon omoni ndenge biso to zana yo abo ezali une de voix pona bandeko et population eyeba ezali likambo ya motuya esali marandenge nini normalement pe l'état a prévoyait que otobengaka vulgarisation pona koyebisa ba mama koyebisa ba tata bana mike soki azana posa ya mabele ndenge nini okoki kozwa yango donc voir mususu ezali kaka vulgarisation ezali koluba ba émission kokende koko sensibiliser ba mama surtout neti ba mama basala ka bilanga bazala ba problème ebele ebele makasi bazala ba problème ebele na bisika basala ka bilanga bakenda ka surtout ba chef couturier bakenda koteka bilanga na bango nde siko biso musala na biso ali koyebisa ba mama na soko ju mwa ite na mabele na opo ya kosala bilanga kende komona conservateur oyo azali na kati ya resort na bino pote apesa yo mikanda oyo ezali kobomba lopango na yo wana mutu mususu aya kozwa yango te papa Bertin kote ya bamama bilanga wana eza lisolo mosusu tokosolola nango po yango mpenza eza dossier dossier moko boye babengai ngai mpa bamama moko na niveau ya bamasina kuna na se alobai mpe totalela bango likambo mabele na bango ba conflit wana tokokota nango mpenza na mozindo tokokundola yango mpo bandeko kaka ndenge ndeko Bertin lobi bandeko ebele bayeba l'état lakisa bino affaire foncière mpe bolakisa biso parce que toyebi mpe mingi te toyebi mingi te ya solo ndeko Bertin nayebi te liloba ya suka mpona mokolo ya lelo bon likambo mabele liloba suka ezalaka mpasi eloko nazali kosenga kaka na bandeko na ngai bakongole l'état azali wana mpona bino na likambo ya mabele l'état azali représenté na ministère ya affaires foncières conservateur azali chef de division ya cadastre azali soki ozali na posa ya mabele yaka komona bango bakolakisa yo esika oyo okoki kotonga mpo soki bango balakisa yo esika ya kotonga okozala na baproblème ebelebele te parce que eza bisika mosusu mpe batongaka te yo okoyeba te ke awa epekisami batonga toloba pembeni ya rai okoki kotonga te ya moins de 20 mètres vraiment pembe na se ya basinga ya courant mutu akoki kotonga te parce que basinga wana eza na champ magnétique makasi ebebisaka santé ya bato bapembeni ya mai ezali na ndelo oyo okoki koleka te mpo okende kotonga nyonso wana ifo conservateur ayebisa yo yango nde bisika oyo bakopesa yo mpo okende kotonga ekozala deja na en fait en dehors ya ba oyo tobengi ba zone non edificande
esika oyo batunga kate nde likamu na koyebisa baninga na ngai yango wana boya ba bureau ya ba conservateur na Kinshasa ezali ebele na ba province ba conservateur bazali boya bomona conservateur bosenga ye mabele akopesa bino me bokofuta mpako ya leta. Okay. Et puis, si on a le pango, va pêcher le pango, on a un contrat. Vous allez congolais, il y a pas que vous allez me foutre lié à l'État. Mais tant que vous allez au Tonga, ne au Komi, Mukolonda pour au Tonga, il y a ma belleté. Ma belleté est à l'État, mais ndako est à yo. Par opposé à yo certificat, il y a libella na libella. Donc, on a reçu vraiment bande konangai, tout l'embatté. Tout ya comme un conservateur azali wana pona bino. Okay. Azali pona mutu nyonso pour le bateau que non kuna zaka ya batambongo te ata batami ya makolo même bébé pe bébé pas a droit wana bébé a na droit mais il faut la représenter parce que aza incapable. Oui. Mais c'est à partir à 18 ans que moi na na 18 ans 1 mois 18 ans 2 mois. En tout cas, merci Ndeko Bertin, mon ambou kama fine. Merci beaucoup. Merci beaucoup, vraiment. Ndengozo la kisabiso, malembe. Tobandaki émission, la fois passée, Zaki 01, le lot 02. Tozo roko bakaka, to mon ake, tozo kende me, ba question ezaka kebele. Et bele ba msusu ba tuni mama nete bongo pona bato ya na libota moko pona problème boy jusqu'à présent non tozu moi temps ya ko répondre binote tv za ba minute na kan sa to komi na suka. Merci beaucoup vraiment. Merci. Nazaki ngamoko te to sa na équipe technique. Merci pour na équipe technique nenge Bosungi biso wana na moni Alain Kabongo, Moro Njambe. Merci na Georges Ibenge azaki sima ya kamera. Tope sibino merci to sengi lisusu bolanda chaque samedi na 18h émission na bino likambo ya mabele. Au revoir. Merci.